Alembi kosenga na tioko memo yaka eza awa osololi. Tous les copas se bapimelaka te. Soki okie te, yo nde olingaka te. Osololi. Kopa mbongo ebele nde bapimelaka moninga, akoma jalousie, bokokani. Babola na kopa se ya kijournalier, akende omema, bapimelaka te. Ezalaka. Kokopani esengaka bato yaka toke. Tokende. So omoni moto afingaka baninga na ye, baza bapiake, balukaka oyo bakabaka te, ye nde goigoi. Mpo na place topiaka yo ya yaka moyen te. Ele koyoka sango makolo na komemaki. Akimi, bakimaka. Nde bango wana quartier. Batondi. Batondi na bafamille. Ebele. Kobata boye, batata mwasi na bamaleki batiela bango kaka fu. Fufu, balela bango. Bokobokola bato, bakoboma bino lo. Lobi balela bango. Ese ozomona ndeko noki ngandi te, sunga ye, bamama balela yango awa. Babimaka libanda na masolo minene na monoko, me na maboko bafeneya. Yoka masolo na bango ezalaka ya se te. Encourage, olukaka mbongo, abetaka masolo minene te, yeka terrain ndenge eza lelo. Fona sokola ata 3 mituka. Atuka fona suka terrain na biso lelo ebebi. Bamasa mosusu bakotia biso kaka komema, ekomi pa. Pasi. Kompano tokendaki, chef azoka baninga na lelo, fazwa biso bacourage, babetaka ni masolo ya famille ni ya bato. Masolo ya famille kaka ndako na ye, ndenge mwana azobela, ndenge mwasi ni bakomi na matata po apeke mbongo moke, papa lokola baderangeaki ye na ndako, aza na souci ya garantie abima. Jeune garçon, surtout ba jeune garçon, kobanda na ba 20 ti likolo. Place oyo difficulté eye, faut bato bakóma na conscience. Biso tozalaka na balere ntango mpe ezalaka mwa bien, ebebaka, me toyebaka te mpo bakope ezalaki ebele. Lelo kutu bakope na miso, osanti ke ekangami mpo bima na mbongo ekomi lelo kaka okosalela motu, me afuti yo mabe, manyokolo na na mosala. Yoka maka. Somo, ozosolola. Mama, nazoloba claire. Ozosolola. Soki omoni nga nango, kosenga na yo te. Yo yaka, soki opesa mbote, pesa. Ozwi décision. Moko natimbeke, napesa oyo nakopesa. Mama, kosenga ngo na bato basalaka. Bakoma nko. Moi na bato ya moto tosalaka. Kota kaka station, telema, somba essence, bato ya moto ata 10. Bayeli yo. Kosenga yo: tielanga 1 litre, tielanga 1 litre. Ona bisa bango, kozwa oyo ya bino eza ndenge nini, yanga ndenge nini? Moyen. Kobonga ngo, moni baministre bakoti na station na badéputé. Bayaka te. Général, ministre ye. Bango bakosenga te. Olekende kosenga bato bazonyokola pays, bozwa pa moto aza kwa bino. Yoka makambo na oloba. Osololako. Yango naye kotimbela bajeune congolais, en tout cas boexagéré. Nga likambo etali mbongo, nakoleka na 20 fois. Sekanga makolo poussière, mene bake na bimeli mbongo. Soki mbongo ekoti na poche, sikoyo conscience eye. Ya makasi. Nakotimbelake na nyokwamaki, nalongwa ata mabi. Mabibi wana nga. Eloko mona ngai na fai, naomela moko na ngai to nazomela mwasi te, yo koenvie oyo akabaka te. Soki nabengi, akotika ngai na ndenge natambolaka, oyo okokoka te. Salon ya kitoko e mwana mboka e balobi to privilégie ndeko na biso ya mwasi LZN Beauty, salon ya kitoko. Olingi basala soin de visage, olingi bamasse neti biso totravaka trop, massage service ezali, soin de visage service ezali. Olingi okonda mpona kotraite biso, mpona kolongola biso bamabumu, mpona kolongola biso bagraisse, mpona kodégraisser biso, en tout cas bakomema na régime alimentaire moko ya kitoko. Mama Lisiane Lukusa ayeli biso salon LZN Beauty ya kitoko na Londres. Baoyo nyonso balingi bazala ngebungebu ya Lisiane, osali biso bien ya Lukusa na biso. Nayebi te po bato ebele ntango batiaka atterrissage na Londres, basitiaka page basalon bien, tokozwa yango wapi? Ngai na recommande bino place oyo kosala basoin de visage, coiffure originale, baperruque ya kitoko. Olingi osala soin na yo ya kitoko ya manzaka, manicure, pédicure, olingi bamasi yo nzoto, olingi ozwa rendez-vous, mpo misusu ezalaka sur rendez-vous. Moto alobi na oyala biso dimanche, koréserve ezali na Londres. Adresse na biso yango tokokomela bino awa. Kala mingi te bokomona nga na Londres wana na bokasi ya Lisiane Lukusa na koya. Mais torecommande bino le seul salon oyo etiaka bato à l'aise. Oza vraiment à l'aise, okoti salon mpo bino oyebi te mbongo na ngai eke perte te. Bakapashushu nyonso baoyo balingaka mama Kapash, boyebi ke ngai nakosaka te. Adresse moko na kati ya Londres, salon LZN. Bango nyonso baolanda biso, en tout cas biso toza vraiment bachallenger ya kosakana te. Ata nzoto ezoningana, biso toyaka cop eninganela biso nde na cop. Merci en tout cas. Nzambe aza maître ya temps mpe ya circonstance. Ye moto asali ke nga na pasta tokutana lelo to tourner mpo na ko aider bino. Moto akoka aza te. Eloba nango pasta. Pasta boni santé? Très bien par la grâce. Dieu est bon. Fin de l'année hein? Eh, fin de l'année yango. Eh. Oh lundi asuka ya 2025. Eh, asuka. Nakamwaka yango ntango nazalaka mwana. Ah. Ntango nakomi na baengagement oyo ezolekela nga motu. Nakomomona ke bonne année pembeni piaka nga ngambu. C'est ça. Ozo comprendre. Soki oza mwana okosepela na bonne année, yo moto okobimisa mbongo to kozala balambela otonda. Mwana nyonso asepelaka na bonne année mpo amonaka eleli ne ezalaka différent na ya mikolo nyonso. Misusu batielaka kaka ndenge ya ye moko, mais ezalaka na ndenge ya bonne année te. Bonne année ezalaka toujours na excès. Ocomprendre? Bonne année ezalaka lokola anniversaire na yo moko mwana bapesi yo na mama. Ntango oza kolia mosuni batieli yo ebele ebele na si sucré. Ntango mwana kotala soki abimi mpe bavoisin bongo seke lelo eza kitoko. Bakolatisa bango bilamba ya sika, bakotambola babeta batour, ocomprendre kaka. Yango wana. Soki oza parent oza na mbongo te okoyina bonne année ekoma te mpo ngambo ekoye kobimisa nga pa piaka ya makasi. Yoka makambo tolobi awa, kosakanaka na moke oyo ozozwa te. Amen. Dollar echangea te. Amen. Depuis 1960 ti lelo dola eza do dola. Na 2000 namonaka 10 dollars pasi mpo nazalaka chômeur, misala ezalaka te. Banda nakoma kosala nakoma mona dollar pamba mpo métier efandi, mombongo ekomi pe pete. Soki ozomemaka na ndenge oyebeli métier okotikala piaka na esengo kotala. Consideraka ndenge ozangaka ntango ozangaka. Ezala nde bongo pasta. Osololi ko? Yoka makambo na aloba. Ata oza nango sala lokola oza nango te. Luka. Soki oza nango zalaki oza nango. Amen. Mais komeme na badepense inutile te. Amen. Soki alingi abima fo tuna okei wa wapi? Ah batuna pe dola. Komisa mbongo lokola moto aza na posa abima aza na essence moke. Akokende kope kobimisele mbongo mpo soki azwi asomba essence. Oya kotambola pamba kaka pamba yoka kuna oloba. Naolanda. Vie eza moko. Amen. Yango tosala. Berere mingi tobambela bato yo moko nde oyeba ndenge akopesa yango forme te. Ya solo ko papa. Toke malemba. Osolola. Omoni nga lelo nazongeli makambo nyonso na bandaka nango kala. Amen. Soki olingi okóma na faillite na mosala, il faut koyeba nini esala etombola nga. Yango wana. Nini esala nga nayebana na ba na bato. Osololi. Ozo comprendre? Tikalaka nango na mutu. Amen. Zongela ndenge ozalaka lokumu ekozonga moko. Amen. Otouche point oyo mpenza. Osololi. Nde naye kofanda te. Kala nazalaki cope nyonso fo nakende na oyo ezanga ntina na ya ntina nyonso nasangisa. Ndenge nini nakomi vantard boye? Ndenge nini nakomi vantard boye nabongi te nakomi kotyela bakopa mike nyonso mbongo. Osololi papa. Comment nakopesa miso na bakopa ba 500 000 2000 natyola oyo ba 20 na 30 komeka te kala. Or fo koma na 10 eleka na 1 1 nde abenda 10. Amen. Soki ozozela ya minene lero wana eza te oboyi ya mike okozwela wapi? Soki oyebani chaque jour okoma lokola fosa de dépense. Ezalaka bongo ye pasta nazo comprendre te. Soki okomi na responsabilité. Amen. Dépense ekomi na chaque jour. Soki entre ekoti te bato bakosengo bakoyeba te kelelo ekoti to te. Lokola ozangaka te ondire botaka na ndako. Pesa pesa. Okotika mpe kopesa te mpo okoti te fo pesaka mpo nzoto ekomi bongo. Amen. Ontyolaka entre te. Kotyolaka entre te. Conseil gratuit. Landa nyonso na ya mike. Amen. Okosala dépense mosusu obimisi 300 dollars opesi. Mais journée yango na entre okoti kaka 40. C'est ça. Koboyaka te. Ah. Fait nombre. Amen. Osolola ko pasta. Makambo toloba. Osolola kitoko. Omoni eloko ezoboma Congo. So na bi Congo mboka te. Ba jeune na ngai ya basi mibale. Bapia matoi. Nandanga très bien. Amen. Kapash na remarqué ba jeune garçon. Surtout ba jeune garçon. Kobanda na ba 20 ti likolo. Non. Goyi, Place oyo difficulté eye faut bato bakoma na conscience. Biso tozalaka na balero ntango mpe ezalaka moi bien. Ebebaka me toyebaka te mpo bakope ezalaki ebele. Lelo kutu bakope na miso osanti ke ekangami. Po bima na mbongo ekomi lelo kaka okosalela motu me afuti yo mabe manyokolo na mosala makasi. Lelo kozala na kope osali moto apesaki merci. Lelo kokende kozwa mbongo ekomi ngambu. Lelo moto akobenga mpo abengo na mosala azobondela yo soki osali likambo eyebani ekomi soso ennemi. Osololi ko? Wana tia na mutu. Naolanda. So ba jeune ore batimbelaki lero tokomi na lere moko même na bandako. Responsabilité ba parents mpo na biso ekomi kaka nyonso kosenga ba parents eza su bakopia yo te mpo difficulté ekoti partout. Parent mpe akoyebisa te ke mwana ngai nasili mayele na suki mpo espoir fait vivre. Omona kaka esenge nono ba parents échange même kolia na bino. So ba parents babota bino ebele, omona kaka sani ya fufu échange ndenge ezalaka kala. Amen. Akopimela bino te, me omona ke manka bakisa mosusu mpo olala kitoko. Osolo yango, pasteur. Yoka kuro. Naolanda. Soki oza mwana mobala mayele, okoloba te masolo na baninga na ngai naboyi te, mekomi distraction makasi. Ngai age na ngai ndenge ezokende na pays na ndako ebalani te. Ndenge oyo nakosala mpo napesa vie na ngai forme afa fufu ya ndako ekata na du coup nakoma kolukela ngai moko ata bitabe to nguba. Eloko ezangi bajeune na Kisasa. Amen. Yokanga bamitika na kotalaka makambo ya bato lokola TV. Makasi. Okuta bajeune na quartier, nayebi baquartier nyonso ya Congo, kobanda Gombe, tous les 24 communes. Ekoma ndenge moko. Soko omoni bacourage, loba mingi bauta mboka. Na mwa cango. Okomprendre yango très bien. Yango wana. Kapasi landanga. Okoremarquer jeune garçon azofanda, azodiskutele makambo ya baninga baza na actualité. Yokanga o miziki wana boye, obale wana boye. Yo oza na age ya kobima, okanga maboko chez bino, oza mokolo, obimaka mama okozonga mpo kodéclarer fufu pa mama. Buzoba. Otali age 27 à 30 ans, soki otali bango na kodiscuter, balobaka lokola baza na babonga. Makasi. Okotala kosenga na bango somo, mais soki opesi bango, basalelaka mbongo mpe na makambo oyo kolinga te. Soki opesi ye, okoregretter. Akolelela yo makambo kabelanga, naza na nzala, pesa ye ka 5 000, 10 000 francs, akende kofanda, koti nzoto na bisengo e wo. Abonga te, malingi makambo ya bato babonga. Baza tala. Yo kuta obima kolukaka mbongo yeli moko, okendaka bafeti na calcul, nakoti mingi, nakoki nzoto mabibi, namela ta lelo. Bango te, bazalaka basengi, me balangwaka chaque jour. Batondi. Soki opesi ye te, afingi yo. Nakomi komona bameme na banzela. Ebele. Surtout na rond point ya Kitambo. Tika boye. Kitambo magasin. Tika boye. Nakota entre Mofleri. Tika boye. Bajeune tono mona na mipanzi, otali bajeune, boregretter. Mpe bonne santé. Bana mibali oke bakokende ata mosala soda, tozopola na guerre mpo tanto basoda baa mingi te. Ebele botondi na quartier kosengasenga, bokende formation, bokende guerre. Babanga munduki na masasi. Soki opesi te, kofinga na kofinga. Kofinga, bafingaka, bafingaka. Bongo terme onakaki mpasi okabaka te, nakoremarquer boboto kokaba na nga lokola epanza, lokola napesi te, namemi nga. Ngambo ezaka bongo. Yango nazwi décision. Kopia te. Nyonso nakopesa ye. Te, kopesa te. Ezala bana mike, nakomi kopimela misusu. Tika boye, pasi. Lobi napimelaki kaka moko nde napeki mibale milimi. Okoka mpe te yo kote kokaba. Jeune nyonso azeyokanga na mateya lelo, tobeta na kapage. Soki oza na ba 22 ti 20 ti likolo, fongwama. Napesi ata 1000 francs, boza ndeko ya famille na nga bagoigoi, mama nazomona polele. Ya osokosi te, ngai napekisaka kopesa bango, yo. Kaka ndenge olobi na bimizo. Zoba, nayebisaki yo, ngai nayebi mboka bien, komeka te, pasta. Liaka na bato, kolia na bato yango, yo famille na nga te, okoleli wapi? Métier nini oza nango mpo kontaka na oyo ya bato? C'est ça. Moto nyonso ozomona aza na sanfa, azoleka, aboma nzoto na mosala, amona mpasi, lelo esi. Esimba biso nyonso. Vi nyonso eyaka na pete te. Nayebi toloba kobonge eutaka na ndako te, bimaka libanda, osololako. Soko omoni moto avandi, ameli moko, seke mabibi azolongola mpo atambolaki, azwi mbongo. Koma yoyebi poche ya mutu to coleke, ya meli mibale, misato, aza aventure te, kota atambolaki mpo akema na place wana, oyebi te. Bato ebele bazosepela lelo, bazolongola mabibi ya mpasi bamonaka. Kala, surtout nga. Yoka makambo. Somo, ozosolola. Mama, nazoloba claire. Ozosolola. Soki omoni nga nango, kosenga na yo te. Yo yaka, soki opesa mbote, pesa. Ozwi décision. Moko natimbeke, napesa oyo nakopesa. Mama, kosenga ngo na bato basalaka. Bakoma nko. Namoni na bato ya moto ngai tosalaka. Kota kaka station, telema, somba essence, bato ya moto ata 10. Bayebi yo. Bakosenga yo: tielanga 1 litre, tielanga 1 litre. Ona bisa bango kozwa oyo ya bino eza ndenge nini, yanga ndenge nini? Moyen. Kobonga ngo, omoni baministre bakoti na station na badéputé. Bayaka te. Général, ministre ye. Bango bakosenga te. Olekende kosenga bato bazonyokola pays, bozwa mpa moto aza kwa bino. Yoka makambo na oloba. Osololako. Yango naye kotimbela bajeune congolais, en tout cas boexagéré. Makasi. Nazoloba na mawa, nga nazala na tala, nabetaka bino baexemple tangible. Nazalaka na soni ya koluka mbongo te, wana Nzambe merci. Elongwa nga kaka place nayebaka pe te. Ngai mpenza oeda nga nalongola mpenza nde soni ya soni ya mbongo na nga ezalaka te. Nga likambo etali mbongo nakoleka na 20 fois. Ah! Seka nga makolo poussière, me nayebake nabimeli mbongo. Soki mbongo ekoti na poche, sikoyo conscience eye ya makasi, nakotimbelake na nyokwamaki, nalongwa ata mabi mabibi wana nga. Eloko mwana ngai na fai naomela moko na ngai to nazomela mwasi te, yo koenvie oyo akabaka te. Soki nabengi akotika ngai na ndenge natambolaka yango, yo kokoka te. Baza bongo mama ere kosenga ojuge nga. Soki mpo osengi na kabelo mille fois, oyo akabaka te. Bomema ye na kopo mo, ah, bokopo otele mbongo moke boye. Bango wana na remarke bacongolais, je te dis devant, balingaka bazwa mbala moko. Même mikolo mokili asala biso nyonso maza na bato oyo ya pona. Ah! Nazotia bino sérieux, kolo mokili asala biso nyonso malinga biso nyonso te. Soki kosilika silikama te ya yango. Et puis ya kosilisa 2025, amen. Osola ko pasta ebele likolo lokosa na bango kolomokela kotala totie famille kaka osengi mingi lelo kufa batuto na moto. Ezalaka bongo eh? Ezali ba ange balembi kokotelo. Batali kosenga na epile. Eh, akende kaka. Ekomi lokola kinseko ezoswa mingi na mbetu, fo tumba mbetu ola ata na litoko. Yani bafai mosusu komokila kotala te, bola na litoko bolongola eponge ya kitsekwa o oyo wana shikito na papi boku bokufi. Ah! Te, me bato mosusu bake bapesaka kimia. Nazolobela yo. Osololi. Yana bandeko mosusu mama nga nasala ngo mavaki calcul. Ah, tika boye pasta. Lo tala mosengi munene yeyo, lokoso munene yeyo. Exemple. Tala exemple na bino nyonso no bosala moto abandi yango. Yeyo Diego Kao nango. Mama Diego Kao yango ya de kufia mbushi de kosenga na pauvreté yeyo. Ntango naloba mpo nayebi. Oyebi ko. Nasalaki yango soki olingi eyinda na freine. Yango balianga te. Ah, ozalaka bongo eh? Eh, yo ozonga na conscience. Lokoso ebandaka lokola terrasse. Tika boye. Soki ebandi opile okomi lokola mai ya rivière. Ah. Soki opusani okoti mai ya njii. Tika boye. Soki eleki yo mingi okoti fleuve, oki océan. Bakongolais bakoti océan. Soki bakongolais bakoti océan. Océan kose. Yo stopaka yo ndeni. Mama ngai nasopaka otanga. Olingo okotaka fleuve. Oyo ayebi mai sika, soki nage nage atalaka nazokende wa wapi. Awa te frein kuna mozindo. Nayebi mai me na modele na bango te, nasuka awa place nasukisa lokoso na nga. Nde omoni mama, siko naye kotala lokoso mpo elongwa na nga, fo nakomisa nzoto na échange. Échange eza nini? Cop nde place na kati. So okati kosenga, koma courage. Amen. Tunaka bato osengaka bozwaka wa wapi. Oyo alembi kosenga na tioko memo yaka eza awa. Osololi. Tous les copes passés bapimelaka te. Soki okie te, yo nde olingaka te. Osololi. Kopa mbongo ebele nde bapimelaka moninga, akoma jalousie, bokokani. Babola na kopa se ya kijournalier akende omema, bapimelaka te. Kokopa nde esengaka bato yaka toke tokende. So omoni moto afingaka baninga na ye, baza bapiake, balukaka oyo bakabaka te, ye nde goigoi. Mpo na place topiaka yo ya yaka. Moyen te. Ene koyoka sango makolo na komemaki. Akimi bakimaka. Nde bango wana quartier. Batondi. Batondi na bafamille. Ebele. Kobata boye batata mwasi na bamaleki batiela bango kaka fu fufu. Balela bango. Bokobokola bato bakoboma bino lo lobi. Balela bango. Ese ozomona ndeko noki nganzi te. Sunga ye, bamama balela yango awa. Babimaka libanda na masolo minene na monoko, me na maboko bafeneya. Yoka masolo na bango ezalaka ya se te. Encourage olukaka mbongo, abetaka masolo minene te. Ye kaka terrain ndenge eza lelo. Fona sokola ata 3 mituka. En tout cas fona sukola terrain na biso lelo ebebi. Bamasa mosusu bakotia biso kaka komema ekomi pa pasi. Kompano tokendaki chef azwaki kaka baninga na lelo fo azwa biso bacourage. Babetaka ni masolo ya famille ni ya bato. Soki masolo ya famille kaka ndako na ye, ndenge mwana azobela, ndenge mwasi ni bakomi na matata po apeke mbongo moke, papa lopaka derangeaki ye na ndako, aza na social ya garantie abi abima masolo bacourage. Osololi mpenza. Nde bato batalaka ke église te, maloba naka ndenge abeti Nzambe atele komi lokola prière napeso cop. Ezalaka bongo ndenge namonaka te. Yoka kuro. Na monoko na nga lisolo ya moto elekaka te. Bato wana Nzambe azopambola koleka ofukama na église. Makasi. Ofukama okomisa Nzambe wando obeta Nzambe baprete makambo oyo okopesi ya sala. Akomisa yo mokolo, baninga bakufa na baaccident. Yo atali ti kolela lelo lia mabe okola mabe meko kola. Okomi na age ya kisasa okobunga te mpo bimisa nzoto na moi kaka. Na makambo etali kotonda na priere Nzambe esa sala. Babebe combien babotami lelo? Atala kana bango na yo mokolo. Moyen. Ozolekisa la epamba fo mokufa olongwa. Moyen batala ya babebe. Okobima joro babuki ete coach ateliki bi bima. Bazalaka na mona. Ava bima mitunaka ngai nde bima. Bolo bakufaka kamwaka. Ye kutu ava kufa batikelaka ye temps alobaka mpe eloko malonga te. Tika boye. Mama nabeta yo masolo solo. Namoni ya ba joueur. Namona ba courage. Otali ye boti bato tu bapesa ye faute. Nzambe abi te akozala. Wana nga. Courage. Courage. Aosouffrir me na ndenge na ye. Alela mutu te. Atambolaka mpo na vie na ye. Boseka boseka te siko mingi eyaka koseka wana Nzambe akoprouve bino ke lokola asala bino nyonso ye fo azwa. Koya bimisa elongi. Bino bozelaka bayaya na batata masi na bamama. Lokola bocoli ye bomona retour. Osololi ko? Ti koteka changer ba données. Eh. Eh toko motena musika na soni. Boseka leader. Aka na ebandeli na coupe na kotambola. Je te dis. Baseka leader o oh, leader. Ebele avo pambola mafoleka maboka bato bakochola bango nde batindiki mapamboli. Amen. Okozala na plan mapamboli te. Amen. Koteka oleki ti baseki nzambe abitelo ka baseki epeseli lipa. Seke yango apesanga. Osololi papa. O barema. Nazobeta yo masolo. Makasi. Yango moni natelaka Congo mama. Congo ta yango na 3 ans. Na kwiti. Yokanga. Naloba nini? Soki olingi oresi na Congo koma lokola moto ya kwi ya kwiti. Moto ya kwiti abangaka kotutana to abangaka bar te. Eh. Oyo azalaka na kwiti soki afai na ekala ayebaka te eza solo masuba batianga kota wese. Susi na eza misika etutana makoi barman ti tinda. Osololi ko? Abinaka banzembo meme ya pete ya bwaki loko lokolo. Nayeli bino te mbongo na ngai etindi ngai na bi na bina. Osololi. Komisa Congo boye kokipe gouvernement to kota te kendike mabula eza na Congo. Oh ba mikolo ba kozela eza te. Oh ba transport pasi. Nayebi pe. Nayebi yango te. Wana etali yo te toza na ekala. Osololi ko? Wana ala yango epa na ngai eza kitoko. So mbongo esili nga wana simi na bi na bimi. Mais so mbongo eza naza kaka. Biso ba oyo. Congo ebebe ba te toza kaka. Toza na kati ya kucha ekala Congo. Moyen. Tozomona mabuna bampani te. Okota kuna ba chantier oluka corps kozwa. Oyebi. Lelo tozomonaka na Kisasa ebele bazolangwa na ba patron nini akenda na bar. Aza te. Bato batonisaka bar babo babola. Yo oza mobola kwa bango ozolela ni nini? Moyen. Eloko natunaka. Comment kokanga pays mabe na place baninga no bazolangwa yo kaka bolole. Moyen wapi? Te kin cop eza. Kapashi nazobetela masolo. Cop eza. Longola esprit na éviter kokɔta na masolo ya bato ebele te. Ah. O mboko eza mabe soki okoti na esprit wana yo olali. Oyo akoki te akosa pays maka makambo. Yo meka nanu soki esimbi te yina pays. Nayinaka pays mpo na intérêt ya bato nyonso mais kote na ngai ezalaka bien mpo namonaka li lipa. Osololi ko? Naza clair. Biso jamais tolala. Oh, oh embouteillage tokomaka kaka. Oyebi je. Esika tokoma 10 heures toki koma ngo 14 heures. Eh, mais okomi kaka. Tosilaka pays mpo élection so ngonga efaki bosala banzela ebonga toleka mba mbangu. Donc na journée moko Congo na pesa okotisa 4 heures comme tosalaka 2. Eh, mais tozosala kaka. Pays mabulu mais tokia tokia à l'heure eleki mais quand même eko ekoti. Tomonaka pays mabe te mais bazofrene biso ko. Cop, bafrenaka biso nde cop. Eh. Parce que goy goy abimaka te abambela pays maka. Eh, oyo embouteillage kote kuna ekangami ngambo koleka te. Akende kotala bato oyo balukaka lokola ye. Ye afandaka na quartier kwa sentinelle bapesi bafongola kengele ba quartier. Batondi. Aza yaya malingaka kaka makambo ya fete ya quartier. Obelaki ba bouteille moko oyo baninga bamona yango na bar prete bakabelaka bani baninga. Mais azosenga kashe bino fete eza ya filo. Naozelaka bouteille moko soki nazwi temps tuka ba ba faux petit. Na quartier nga nde doyen. Moto azoya babela te ekoti na campus eh. Wow. Asisa classe. Somo. Soki opesi mokongo azoloba anglais on dirait akitaki na États-Unis lo lobi. Baza bongo. Basengaka mingi na français mpo qualifier lokola lokoso te. Eza bongo. Eh, azosenga lokola na bagage. Tu peux me ramener un petit coca là? Faut me donner un petit bière. Hein? Alobaka bière eyela ya moke asiliki aponaka ya monene. Ah! Bayaya. Eh. Tala. Nayebi bango. Batondi. Batondi na baba tala. Baza ebele. Bayaya. So omoni kaka bayayo baza na age ya mikolo. Bakomi kofandelaka mingi mingi dame. Ebebi yo. Dame eza disa dame. Eh. Carte. Eya na place oyo eyaka mpo na cope. Ok. Na ba casino. Ok. Dame mosusu na famille bokobeta après kotonda na masolo bokobeta dame ya maseki. Tolekisa na place fufu ekita tosengelo tobombaki tobeta carte to da. Da. Ou bien na patron. Kosilika dame ndenge bapile oyo epesaka kanda omona ekiti fufu ma mata. Ou bien patron abengo bobeta. Ah, ou bien patron. Eh. Soko ozosala pa patron abengo bobeta, kolingaka te oganyaka ye. Ah. Eh, même mosala koyina yo koboto ye poste. Tika boye. Eza bongo. Saka eri moko oganye moko ya ganye misato. Soko ndo luka yo, ye kuna babengaka ye futere mais ya bimi meilleur pana. Bayo. Soko oganyaka kayinaka yo na pesa abengaka yo ozwaka ti tike na tike nde bana bazoko bazokola osololi. Yo yo ganye mbamo abengani yo atiki. Yo yo ozoganyaka parti ozobima après te. Ti azoseka azosilika kopi na ezobeba. Eh. Bobengaki ye te. Nazala meilleur ata pa oyo. Tozala bongo. Tolinga baganye biso te. Soki oketala ndeko na yo moko oza pierre ye moto akopesa yo. Eh. Azala sentinelle boyi moto apusu. Mikitisa azala na se ya bokonzi na bango kumisa bango bamono pamba bayede yo mingi. Loi ya vie. Ezalaka bongo eh. Congolais bana eloko te. Bazangi yango. Moto okabela ye abandi kwana makambo eleki yo na kilo. Obaye mbala moko. Amemeli yo mwana azotokisela français ya mwana koleka na yo mama. Tika boye. Naye kosenga yo. Na bagage okomo ya. Eh. Leka. Nga na dimia ba montant na biloko oyo. Yokanga très bien. Nabombelaki otame eyeli. Soki olingi bapesa ko na bato. Amen. Zalaka na se ya bokonzi ya moto. Ah. Kozala nde zoba ya komitika te. Okay. Kote babengisi bapesa ata safa kapasi moto akoreconnaitre ata na 10 dollars. Amen. Amen. Consideraka ye lokola nakomi parrain na yo. Nde nakomaka. Ozala nango ebele ti azwi initiative ya kopesa seke ayoki yo mawa etouche ye. Amen. Soki ozwi yango considere mpe loba ndenge merci Nzambe apambola mpo azala na esengo zu te. Na edaki ya remercier. Amen. Ozala kwa bandeko na biso ya Kisasa te. Asengaka montant akati na na 20 dollars nazobela. Okopesa 20 dollars ke pembeni na biso bamasa akabaka ata apesi kaka 20 fa apesanga ata 50 olobi 20 bapesi 20 ekomi mabe. Bajo wana nyonso ta bango na bafamille babongaka te, même na miso ya Nzambe babaka te, boza baingrat bokozwaka na vie te. Moyen. Tala bango batikalaka bisengasenga bisengasenga ntina suka bakomaka na maladi oyo basilaka mayele ka bato bafingaka bakenda suka kobondela bango bape bapesa. Nazobetelo. Osololi ko papa. So oyoki nga. Osololi mpenza. Vie eza compliqué. Amen. Tala so boswai na ndeko no to na mama. Maloba nyonso mabe okoloba na lere wana bacamarade bakobetelo maboko. Eleka mikolo boswana bakobanga e ofinga deya mama ya bino. Mama bino bongo biso. Omoni bakumisaki yo na mabe bamonaki babombi bakomi deya danger. Oza pili mabe moko te bima malamu. Bomba nye na frigo okobwaka congélateur. Tika boye pasta. Ekangama te. Et puis nandimi te nye na frigo akomaka pio. Tika boye. Ah! Po faux bord. Mama na faux bord. Kutu soki akangami te atindika susu soki longola ngai ya nalingi esika oyo te. Mabe ndenge eza. Amen. Malamu ata obombi yango 10 ans soki frigo ekufi te ezalaka kitoko. Malamu osali na batata bazongi so awa te. Kote kokende meme na mboka kote kosila mayele. Nzambe akotinda ezongela yo. Amen. Po osungaki bato kote oza na bato fe bazongisela yo. Osololi. Omonaka e nanga nasala befefe. Namona yango. Place wana balingi nga balingi yo te. Bien fait na yo e reconnaîtra te na place opesa. Kote oki osili mayele Nzambe akanisi na livre de souvenir azongiseli yo. Amen. Mosusu omona mbete hôpital akufaka te. Comment moto azalaka piakele makufaka te? Malamu na boboto na ye na bato etungisi Nzambe akomisa ye longue vie. Amen. Bakolekaka ye na mbongo makokende matanga na bango. Bakozelaka akufa mpo na piaka nuni koleka ba bango. Na comprendre phénomène yango pe te. Osololi papa. Osolola. Osolola. Ye mpenza ye. Abimaka na respect ya suka mpo amoni mingi. Baya na eloko te. Bakoma koyoka ye mpo atanga te mpo amona trop. Expérience ya kimokolo ekomisa ye mpaka. Na bato babonganaka te so batinga aza ba il faut baya. Na si problème tel tel eza ni mpona sala. Baye pa mobola mais yoka makambo na oloba. Mobola afungoli nzela. Apesi yo conseil. Amen. Osololi ko papa. Wana libala bacamarade bakoyeba bapesi bacadeau bango te moto bakotinda libala ewumela. Batata mwasi na banoko omonaka pamba ye na mapapa na fese etengama. Kolanda te ndenge aye mabe pesa ye kiti afanda pesa ya komela. Koseko ya komela na biloko ya kolia so abika merci bapasa ye wo. Tika ba papa, biso to néglige banoko te. Nazobetelo masolo. Amen. Bato babomba mabala oyo bobenganaka baya na feti. Tika bo papa. Tata mwasi aye te mabala bino eza na ndako te tika ye na liputa na bibendana. Kankunduro ya kobeta Nzambe kanga libala osele. Tika boye. Ekota virus te. Ah. Mama. Biso totia bango na basuka. Soko kasi nango na biso ke. Mais aya kaka. Elingama te mabe nde bapesa ngo nzela. Makasi. Mingi bayaka na feti wana bato koprouve na bambanda. Na makasi. Binemi na bambanda oyamba bango sa oyeba. Ozosolola ko papa. Yo ati kopesa moto cadeau na fete eza kolinga libala eumela. Eloko te. Tika boye. Mosusu eza kopesa eloko ya monene pa prouve mwasi kolingi piakele ngai nalingi bino na mbongo. Nabali te me napesi cadeau eleki bi budget. Bozwa mutuka. Ntango mwasi okotala. Mpe te ekomi na calcul. Nalati demi temps, moto apesi cadeau fo nayeba. Mobali zo bayambi ye ah. Donateur nzoka sololi kote oyo. Yoka kuro. Wana nani eh totunaka. Eh. Eh wana nani? Wana nani? Relation papa. Oh. Relation papa okomotuna na mobali. Basi ba ba courageuse. Mobali akotinda. Kende na bosani namoni abengi. Eh. Mobali amoni kado ya camion apanzani nzoka nde bakodimine bino mpo babenda ye. Esaka bongo ya papa. Kozala na shikito na bana romariki na européen moko nde ya yo mibale ya moto ya mitu ya mituka makambo ya na Congo ebele bakoyebaka pe te ti bokokolisa bana sa boyeba moto ayebaka bana na verite ma mama mobali ayebaka bana kaka soki aza na confiance ya mwasi oyebisi andimi Nazoyebisa yo. Ah, bato bayebaka eh. identité ya mwana 100 mwasi eh, mobali rare yango ti komatela mwasi eza kozala na identité ya mwana olima na mwasi na ntongo nzoko nde otiki maki te eh, napoakayeloke mosala abeti tuna bonisa kuta na motu na ye wana ba kindingu nde atiki maki ntango koya mpo koyeba te nzoka nde Po nazwaki retard kati nga bimaki na tongo seke ya nga nzoka ya yo te. Je te dis devant Dieu. Osololi koto. Kengela ba périmètre. Makasi. Pauvreté na spikaka bino na bakangi nyonso po bomona ngo mabe. Eh. Koyina yo te, problème ya pauvreté te mais soki se esengo na yo na pesi mbongo na esu esuki papa. Il faut nzoto e répondre na mosala ozosala. Amen. Kuka kwado menuisier cordonnier. Bazalaka na basi na bana pe basepelaka na fille na bango mais tomona bango lokola baza bazanga. Basuka na limite oyo basalela bango. Amen. Abima libanki ya kopumbwa lokola mwano te, mais nyonso apu apumbwe. Biso tolingi ki mwano. Mwano ba apumbwaka lokola aigle te. Bango te likolo mais kaka na ka différent. Obimi na 100 dollars suka pesa ngo forme ebimiso mu mutu. Oyo kozwa 1000 mpe suka na 1000, oyo ya 10 000 mata, oyo ya 100 000 mata, 1 million eh wow. Bino nyonso bato mais ka différence yango mo moko. Yoka ku. So mabe ya ba congolais azwaka sama azolula 1000. Azolula 1000 taka métier soki opusa kuna. Amen. Soki oza na métier te, sala ekonzo pimela yo pokoma kuna boko fungola do dossier. Yoka ku. Osuka na nazobetelo masolo. Amen. Bokota makambo mosusu na église yango te. Église tikela Nzambe mikumba semaine. Tikela Nzambe ndenge obomi nga binemi bazalaki sana ye. Nayeba. Makambo etali kobima nga na ntongo Nzambe te wana eza nzoto. Amen. Soyez soka Seigneur. Seigneur. Surtout la fin de l'année on est bazomona ba ange bazomona makambo. Surtout la fin de l'année. Obimisa nzoto likolo ya buzoba na yo. Obimi goigoi sans motif. Oyoki misala soni olali nza nzala. Tokomi na bonne année otungisa ba babinoko bakenda koluka. Ya mami bongo ngai tala ngai tala ngai. Ridicule. Ebele. Même na miso ya kolo mokili soki azotala mais moto azofutere bolongola ye. Moyen te. Mokili eza kwa match oyo afute ebima remplace akota. Tika boye pasteur. Chaque jour ba remplaçaka, chaque jour babimaka. Olingi omona bato babimaka. Kende kuna. Cimetière. Omona nde bazobima. Tya ye awa, tya ye wana. Olingi omona nde bayaka, kende hôpital. Tikiti mapasa mibale, misato. Wana ba 30 heures. Siffle bazo changer kaka na VAR. Bakota 15 bebe. Baye terrain échauffement. Mwana maa filo, mwana maa landu, mwana maa nzuzi, mwana maa mboyo. Pasteur. Na mwana mamu. Babima. Baye terrain. Ba rouge. Toyota sikoyo na sortie. Misu babima kutu sa bayebisa ye. Eh. Tika boye. Eh. Baolake te. Mama. Yo mona bibembe mosusu famille eyeba. Eloko te. Abeta bino lisolo ake na Angola bunga ye. Wo. Azwa rouge sa yeba kote abimela. Mama. Wana babuka epende ya mbalele. Na ba jaune. Ba jaune d'hôpital. Zana wana. Okomprendre yango. Yango wana penza. Ozosolola. Nazotalaka bisika oyo batiki na terrain waya waya ozolelaka lelaka. Bazo compter le chrono. Oyebake ba remplaçant bazo kobima. Moyen. Bazo koya. Idée te. Eh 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 obi kopesi nga pe boule. Na pesi yo ba idée sérieux. Ezaka bongo ko? Kapash. Chaque jour tobimaka. Chaque jour bakota. Yoka ke soko ozobeta mabe coach okolinga abimisa teno te. Totikela longtemps. OK. Mosusu bango babimisa ba supporter baboyi. Eh. Mosusu ba supporter ba réclamer bima mais coach abo. Aboyi. So omoni ba réclamer obima se koleka piaka. Kotalaka bango trop batimbelo koza mutu donc akende kaka. Sujet ka ye aza kaka eh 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 eh. On remarque moko azobela bazokela ye mawa koleka yo. Namona yango ko. Yo moto malamu kutu fallait ozala na place ya mutu wana. Eh, fallait ezala ata ya John ka ye. Eh. Ah, mais ye nde mi azalaka kaka bien o. Okomi sujet. Eh. Yo oza na likambo te pourquoi bamona yo mingi na kosengasenga na pasi. Okomi lokola ofute na miso ya ba supporter bi bima. Ok, osololi ko papa. Siko mosusu bakele mawa ye fala azala seke biter oyo atiaki bi mibale, soki azwi pani, makambo ebebi, tolali nanga place. Soki toke tale, tozwaka li lipa. Donc ya kobela te, ye fa azala. Amen. Ocomprendre? Kota na monoko ya bato, basala lo prière ke azala, ata église te. Nzambe atanga kotala oko ayedaka bango ati. Atikala. Okobima tabita ya mokili. Nabima. Ya kote église te, ya kote sekwela bango. Makasi. Tabita. Nga mpe ya tabita. Baleli boboto na ye bika na moto akangaki yo makolo, eyebiki tabita. Nabima tabita ko. Kuna basangani po mosusu akota afandi mpenza te. Nakozala na souci akufa, mais modèle asala nga. Abika. Na famille na biso, namona moto malamu lokola Mose te. Osololi. Apianga ya mingi te, mayedanga soki aza te, danger. Nga mpe nano nabongi te, koma nakozala na souci akufa. Nzambe esala. Tabita. Malamu osalaka moto ake église, oratanga makambo ya pasi. Akotanga yo, namona yango. Bikisa ye, pardon. Kapasha alamuka, soki alongwa, tosambwe. Misusu mpe Nzambe atalaka te, ye fo alongwa. Soki babaye, okobunga te. Obunga te, papa. Soki babaye yo, obunga te. Mama na biso, mokili soki ebaye yo, okosambwa. Joueur oyo basi balembe na te nano ti baleka na bana bakopesa efo elekeka. Somo ya bato nakogangela koyema moko fute. Omona coach ata alingi atike nde bawola wela komi mal na baninga bazosi ezala monaka ebima nde ebele baza. Babima. Akomaka yaya kobolola ye moko azokamwa. Moyen naza wapi? Baza ebele. Osololi ko, papa. Okopesa ye boye, ayebi te osala boye, akweyisi. Nakomponaka te. Okotinda likambo ya bungisi. Azoyeba solo. Aza mokolo makoma ko azoba. Nazolobela yo. Osololi ko, papa. Okotinda likambo mbongo, soki ake balaki kaka de bouteille ya panzani, apwataka famille na bango likolo ya de bouteille ya masanga, livre ndako, bayebi tous les position. Batondi. Baza ebele. Batondi. Yo kanisaka bobatama na famille, nzoko boza na livreur. Makasi, livreur o livreur. Babengaka ye yaya, moto aseda bino libanda. Ye ti boza lokamaka lokamaka, moto apwataka libanda. Ye batondi. Ye atokabele 100 $, de bouteille ya bato ya libanda elekaka 100 $ na kilo, fo pwata bino baza tala ebele na. Batondi o suka na cour. Mama. Suka na. Yali makambo mosuku abeta même famille te, même mama abota yo. Yebisa ye 30 70 bo bomba na se na ko mokolo. Tika boye. Eza nde nabonga, nazongisela yo. Moyen. Kolo bazwi te, mama tala, mama tala, keba. Yo oyebisi mama, mama kebetela balivreur. Tika boye. Ya kobeta mpo na esengo na yo. Nabota bino, nayebi mitema te. Koza bilongi moko, eza motema moko te. Osololi ko, papa. Bino nyonso bana nanga. Omoni moninga te azwi likambo, baninga voyage, tala kopa azwaki ya mbongo, tala boye na boye, ende boye, botiana maboni. En tout cas bien, mama azosango na likambo ke intérêt ya biso nyonso ata bokende balivreur. Balivreur. Ke mama nde balivraka. Oyeba te. Piaka eza lisuma. Et puis batango bayebaka, soki obeteli masolo ya kati te, okosombelo masanga te. Ata olobi lobi, okaka te. Oyo yango te. Moko beza na famille na. Moyen. Bamanaka ya na biso kuta mwasi oyo ya solo asali nini? Tala boye boye, ah, ya solo ayo mpe ndenge ozaka ya biso mibale, ayoki makambo malunga. Olamusa. Yo ntango kozwa mpo moso mbiare opanzani koma yo mokolo na 40 50, okama masanga bouteille moko, oso otie nzoto ata na kijournal, okozwanga ata 1000. Mais mpo na 3 bouteille wana, olivre ndako, ondimi babomela bino moto aza likonzi na lere wana, mpo tikala lombalomba na bato ya libanda. Babomi babikonzi, baboma balikonzi, boseda balikonzi. Ozosolola ko. Mate ya moto akocomprendre nga. Te, nga na ocomprendre. Yo biloko nabimisa. Amen. Bana ya na difficulté na difficulté. Amen. Kapasi difficulté aza cause ya kobeta makambo to ya mabe. Makasi. Soki omoni tata na motu sili moko, ata ozoni masi, sala tosala traité ya motu. Sinon te. Bauti wapi? So te bakopanza, so bakomi ebele trop tard. Esili. Soki omoni na mbeto olelaka kintioko moko, sa tolongola bango mpo danger eza ndenge baa na famille. Kopiaka tan te, ye azalaka boye na ye, azalaka boye nde azofreiner bino. Ye aza misala molili te, bato abetelaka masolo nde bazofreinaka bino. Amen, amen. Koma bokofana na quartier di ndako 15e, ndako ya suka oyo bopesanaka mbote mpo babala moko, mais bayebi badossier na bino tout lokwa var nana panza. Ye livre. Livre. Akenda kokota na bandako kuna. Libola fufu masolo 2000 fois 3000 atake esenga tike fo bapesa tike batunaka boni mpa na bino ye moko abati poids kutu mikolo tala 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 tala. Yo ozalaka bien nzoka nde bien kolivre ndako. Bokoma mapapa. Bino bokamaka ye kutu omonaka etina te koma basepelaki na quartier telefone okopanza sango ya ndako ye. Ezalaka na charge ya mokie koni. Ministre ya communication. Yoka kuro oyo. Ministre ya communication ya famille na bino. Muya ya ndako. Yo koleka oyebi mutu te mazoseka. Dossier nyonso bapwata. Bapwata. Nayebi ke mikolo aza piaka. Mikolo aza na difficulté. Mikolo ekomi boye. Nana pwati. Sandra. Parce que faut kama bisika tofanda ko faut yango na mabonde. Makasi ya mak ya kosakana te. Osepelaka na quartier omoni bandako etondi te. Mitema bato oyebi te. Amen. Napesa conseil. Osololi ko papa. Bana yo bima kotika basakana oyebi te. Oyebi te papa. Koloba français na baninga ne pas dit que baza bien. Moyen te. Ndoki ya français kutu koyeba te koleka ya lingala. Moyen wapi? Mama. Ndoki ya français koyeba te okoyeba te. Koyina oyo kaka na kolia. Amen. Kolia kaka ya bana nona sante na kosakana ekomeli ngambo. Mosusu ayebi ne kaka te naza na ngai na eloko te me napesaka ndako na ngai dignité. Modèle ngai nakemba na pasi bilamba tombola ya kolokota na tia na bana te. Amen. Soki osombela bana elamba tombola ezala ya taille. Amen. Ndenge ozolatisa bana banda bomwana obonga na yo te molingi bana bakola bien. Oyebi te tonton na bango nde bazongisa yo lipamboli. Komonaka bango na bana bazosakana ekomeli bango nga ngambo seke mama abo abonga. Yoka makambo na oloba. Osololi vraiment osololi osololi. Obota bitumba sa yeba dikwa makambo na yo moko. Makasi. Badebuteka ba jeune bakenda kofanda bakwa ba. Ona quartier na biso na kwana melaka moko. Mbala moko bakanti par hasard. Moyen. 2 4 5 comme habitude. Moyen. Obenga bakulu na bakotelo baboma nzoko oza na mbongo te. Olinga kotia nzoto na kimia mobonga te comme elonga ngambo. Pesa, pesa, na pesa nini omelaka chaque jour pe pesa. Eh eh ka lokolo. Kaka kotimbela trop tard tobomaki piakere mais nzoka alinga fi na ye ki kimia. Yoka makambo na aloba. Yana ba quartier moko fana bosala makambo dossier même kolamba oyo. Avoti soso na moto talaka etalema bato ya lopango. Okobota bitumba pamba koma ogogola bana bigoko likolo ya soso pamba. Moyen. So balemi bikola ngo ndunda ndunda yaka na matembe. Eh. Soki na soso pile bango ekomi risque. Koma komata lore. Moyen. Nga eh mwana betisa equipe ya libanda. Olamba musaka olamba 13 heures freine oka balambi te tozela kaka. Eh. Nabona alambe bela fana mema nga ngambo ata basengi te ekota oka na kote na pile lopa lopango. Makambo eza na ba quartier. Ebele. Nazobisa biloko mosusu kolia na yango te bapesa kaka na kolia yango te ekomi nga ngambo oyo aza fier fier. Toza ekolo moko te maketi toza na Congo oyo na kuta mama. Nga azaka lokoso me naponaka mpe. Ah! Oh te. Nga mpe nabai te oyo te. E oboyi nga bi oyo te. Oh te. Ete me nalengi nde supu nango. Ah. Yango naboyi me nameli supu. Supu nga naza innocent. Ah, supu aza innocent. Supu aza innocent. Contenu nde. Mama, supu aza innocent. 3 litres wana okaka lala. Oba ti. Oboyi perte. Badi ka na supu. Te ona ko Otala te. Na yokanga na mona yango te. Pe nayebi yango te. Supu nango. Nzambe apambola yo. Yoka makambo oyo ayoki ayo. Ayoki. Challenger. Capage TV. Capage TV. Capage TV.